Les jours de la grâce du Seigneur. C'est la grâce. Les jours de la grâce du Seigneur. Avec Pasteur Esther Kiasi de l'église La Sémence. Les jours de la grâce du Seigneur. C'est la grâce. Les jours de la grâce du Seigneur. Avec Pasteur Esther Kiasi de l'église La Sémence. Yoka ndeko yoka awozi mokano ya kobala ibala eloka kosakana te inga mwasi na yo banga mobali na yo ozala na vie de prière wana libale koumela. Les jours de la grâce du Seigneur. C'est la grâce. Les jours de la grâce du Seigneur. Avec Pasteur Esther Kiasi de l'église La Sémence. Les jours. Alléluia, alléluia, alléluia. Shalom, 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 peuple de Dieu, banana nzambe. Alléluia, Dieu est bon, Dieu est merveilleux. Nzambe na biso aza bolingo, Nzambe na biso abongi na lokumu, topesi lokumu, topesi masanjoli azali Nzambe, abongwani te Nzambe abateli biso, Nzambe azali kobatela biso, Nzambe azali ko protéger biso, Nzambe azali ko kitsangolu na bavi na biso, toye kopesi lokumu. Il est vivant, il est puissant, il est redoutable Dieu, incomparable Dieu. Nzambe oyo atana contrôle ba vie na biso. Tikete na pokwa lelo bana na Nzambe, bolingo na Nzambe ezali kolo na biso. Tikete Nzamba pambola bino o bolanda ka biso toujours les jours de la grâce du Seigneur. O ezali pasteur Esther Kiasi o akambaka église à La Sémence bien aimé o bolanda ka toujours na bapibi nango ezoleka badresse elekaka wana e naye kopesa bino mbote naye kopesa Nzambe nanga lokumu po ete kokutana boyo ezaka ngolu na Nzambe nazali ona ko mériter yango te mais miséricorde pe bonté ya Nzambe esali ke tokutana sous lelo parce que Dieu nous aime tellement et Nzambe azobundela biso bitumba modele nyonso lelo sous nazala kati ya DM femme comme d'habitude odo nalekaka toujours jeudi nyonso na 19h et 19h30 des fois tobanda programme na biso Nzambe alola aza na bino elongo nazali kosenga na ndeko moko aza déjà connecté tikete ozali pamboli pona ndeko moko bien aimé zwa vidéo bien aimé yeba ko partager na ba mina yo na yebi ke bango pe boza vraiment béni na pokwa lelo na auto ko partager lelo na ndena utu koma awa ke na témoignage malgré oza mulaite mais yebi ke ko édifier mutu moko. Et lelo par la grâce de Dieu, Nzambe amemi biso awa bien aimé nazanga moko te lelo, nazala moninga, nazala ndeko, nazala mosali na Nzambe, oyo toleka plusieurs fois na kati ya programme na biso, ya DM5 na kati ya programme les jours de la grâce du Seigneur. Lelo tozana esu elongo, yango wana nazali vraiment ko présenter bino mosali na Nzambe oyo tozana ya ensemble na kati ya plateau. Awa tobengi ye na kombo na ye pasteur Bébé Makuka. Amen. Shalom pasteur. Shalom pasteur. Na sepeli lisusu. Makasi ya kukutana. Oli kozali pambolia. Munene. Oui pambolia. Yo kozali pambolia munene. Amen, amen. Amen, amen. Nzambe pambolo vraiment. Pambola pays. En tout cas, ezali na kati ya émission na biso oyo.
eza mpe place na yo et vraiment nayebi ke ntango tolekaka tout le temps bana nzambe azalaka mpenza béni. Amen. Nayebi ke ensemble par la grâce de Dieu nzambe oyo alobi na biso te abi tofongolaka monoko ye moko akotondisa. Nayebi ke ye moko otia maloba na poko ya lelo mpona bana nzambe ebele bazolanda biso bazala édifie. Eza na bato mosusu bayebi yo pasteur, eza mpe bato mosusu bayebi yo mpe te bazali bazangaka te, mais nayebi te soki okoki kose présente na bandeko bazolanda biso na poko ya lelo. Merci pasteur Esther. Amen. Merci na bandeko nyonso oyo bozolanda biso na poko ya lelo. Nga nazali pasteur Bébé Makuka oyo ya église ya Ayam Church oyo ezali situé na Lower Sydney. Ezali na site ya South East ya London. Place na Kambaka kuna chaque dimanche de 14h30 à 17h. Oyo nyonso boye bozali invité. Amen. Alléluia, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Vraiment eza malamu mi parce que ezaka très important parce que tant on peut ça eza bato mosusu bafandi bato oyo baza pemeni baza ebele pasteur eza bato ebele bafanda na ndako ebele bafandi na ndako wani mpo balembi babiki baeglise nyonso eloko ya malongi eza te bapase nyonso eloko bapase babebi baeglise ebebi vome tofanda na bandako bato ebele baza na bakartier na bino pasteur kofanda na ndako ezali solution moko te ndenge tolobaka nakendaka toujours na lisolo ya Anna azalaki moso aza koluka mwana mais Anna avandaka mpo ke azwa mwana na ye esengaki na Anna ke abima akende na Shilo. Bien aimé, ntango oyo mokolo Jésus Christ akoya akoya kotala na ndako te akoya na kati ya église na ye église oyo atikaki nde place oyo akoya kozwa peuple na ye bana na ye na kati mais yo soki lelo ovandi na ndako mais okotikala yana ngi nayebisa ndeko moko kozala desu te oyo mpona bapasteur kozala desu te oyo mpona bandeko oyo baza na kati église balobi ke sali eza personnel yo yaka koluka oyo ezali ya yo yo yaka koluka lola na yo okoluka korate lola te mpona pasteur ou bien mpona bandeko mosusu. Bien aimé, place yo vandaki telema luka église oya. Soki oza na église côté ya Cricos, place pasteur Esther azali. Luka koya na église, bozomona adresse ezali. Soki yepo ozali na pembeni ya Sydney, bien aimé luka koya na église. Pona koya na yo, nzamba kopambola pa kopambola libota na yo. Amen. Amen, amen. Alléluia. Parce que tout le monde a sorti ka programme pour na ngolo. Zambé na biso, papa na biso, topousa sur la trône de la grâce de Dieu, papa. Yahweh, te yokomi kitisa Seigneur liboso na éternel de gloire. Papa tikete nzambe yo kamba biso, yo zana biso elongo papa. Yahweh to bondeli pona bandeko nyonso partout dans le monde nzambe. O bazali kolanda pe o bakolanda papa. Yahweh programme au Saint-Esprit de l'étiquette aux contrôle. To telemeli o nyonso ezali ya yote. Ya mwe kene bisika bikauki na kombo na Yesu. Molimo na nzambe étiquette aux la alpha et omega. Molimo na nzambe étiquette aux contrôle la programme le na kombo na Yesu. To taleli o papa to zali ba simple ba instrument na sala boko no Seigneur. Tikete biso to kita yo mata molimo na nzambe. Yo motei malamu zo esika. Yo enseigner malamu yaka ko enseigner bana no papa. Biso tato lobi me yonde obi ko loba malamu. Yonde ba ko simba mitema na bato yawe tikete oloba na yo afin que peuple ne zongisa amen Seigneur to tombolo pe to pambolio na kombo kitoko esmasa to bondeli to lobi amen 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 alléluia gloire à Jésus Yesu azamalamu Yesu azamalamu Yesu azamalamu oh pasteur le thème na biso ezali la puissance de l'amour de Dieu. Alléluia amen la puissance de l'amour de partager bolingo na nzambe to partager l'amour ya nzambe amen pona tina bomoi na biso yes bolingo na nzambe pona tina na yo bien aimé bolingo na nzambe pona mokili amen bolingo na nzambe bien aimé la puissance de l'amour de Dieu. Amen. Puissance ya bolingo na nzambe. Yes. Alléluia. Yes. Bolingo na nzambe sa force.
Yes. Bolingo na nzambe eza puissance. Amen. Bolingo na nzambe eleki nyonso. Alléluia. Bolingo na nzambe bien-aimé ezali délivrance. Bolingo na nzambe eza lobiko. Yes. Bolingo na nzambe eza bomoi. Amen. Bolingo na nzambe eza nyonso. Oh, yes. Bien-aimé, c'est pourquoi lelo. Bien-aimé, te parler c'est la puissance de notre Dieu. La puissance de l'amour. Te parler bolingo ya bisote. Bolingo na biso ebikisaka nango te. Bolingo bapara na biso ebikisaka nango te. Oh, yes. Bien-aimé, bolingo ya bato mokili bien-aimé ebikisaka nango te. Non, non, ebikisaka te pasteur. Mais nous voulons parler de la puissance de l'amour de Dieu. Yes. Alléluia. Amen. La puissance de l'amour de Dieu. Et Nataki, entre parenthèses, mon témoignage, pasteur. Amen, amen. Parce que Nazaki tellement touché quand nous avons médité. Nabi non, tu expérimentes la vie nabiso amour ya Nzambe. Amen. Tu expérimentes l'amour, la puissance de l'amour de Dieu. Oh yes. Naba vie nabiso. Naba vie, amen. To mona bolingo na Nzambe ko agir dans nos vies. Alléluia. To mona bolingo na Nzambe ko se manifester na ba vie na biso et pourtant to lukaki Nzambe wana te. Hey, yes. To beleli ete, to bondeli te. Mais l'amour naï. Molingo ne ka malgré to zaki dans les péchés. To zaki perdu, égaré dans le monde. Mais to mona la puissance de l'amour de Dieu. Na ba vie na biso pasteur. Amen, amen. Yango mona komi que mon témoignage pasteur. Alléluia. Parce que so to bi que pasteur, so na bina tout na yo. Oza nango ebele. Ebele. Tant ozaki na mokili, ozaki égaré. Au mona boli, so bi to pe so micro pasteur na bi to awa. To kosilisa te. Tito olala. Exactement ebele. Amen, amen. Papa na bolingo na Nzambe oyo Nzambe a manifesta son amour na kati ya vie na yo, na kati ya ndako na kati ya bana na yo. Amen. Tango toyebaki ye te, tango tozalaki na potopoto, tozalaki ya kobunga, tozalaki na kati ya nayebi te soki wapi, mais Dieu a manifesté son amour à notre égard. Amen. Alléluia. Amen. Yango na pasteur. Yes. Thème oyo eza thème ko makasi. Parce que nayebi te mais même tango nazo tanga o nazo méditer et d'un coup tu sens encore cet amour. Malgré ozana ba combat, malgré ozana problème, mais tu sens l'amour de Dieu. Amour ya Nzambe na kati na yo. Et amour wana ezopesa yo force. Force, amen. Ezopesa yo paix. Yes. Ezopesa yo joie. Ezorassurer yo. Amen. Amen. Amour wana ezorassurer yo. Et mbala moko ozwi esengo moko na kati na yo. Na yo kimia moko na kati na yo pasteur. Yes. Yango moni Nzamba lola a sepelé te parler sur la puissance de l'amour de Dieu. Amen. Que tu parler pour la puissance amour ya Nzambe. Alléluia. Pasteur bi ke ba parents na biso pe ba manifesta bolingo po na biso. Yes. Mais eza ka muke. Eza muke. Jésus. Ngana ko loba pasteur ke na linga ko mingi. Mais eza incomparable. Na puissance ya bolingo na Nzambe. Oh yes. Oko comparer yango te. Oko mesurer te. Non. Eza na mesure, eza na balance te. Obitie to balancer na bi pasteur olinganga. Mais bolingo na Nzambe. Eleki nyonso. Alléluia. Eleki nyonso. Pasteur na mteso eza loka koloba kuna. Oui, bolingo ya Nzambe ndenge pasa oti koloba. Soki bolingo na Nzambe wana te, na banza tolinga tozala na liboso te. Po na tango yo tozalaki na mokili. Ti na tango na pela Nzambe. Tolekaki na manzela moko. Mais Nzambe a manifestaki bolingo na kati na biso. Ndenge oti kolobi ke soki tobandi koloba. Oyo Nzambe asala. Tokokoma kilobi. Amen. Telemeke Nzambe wana za bon, aza amour. Amen. Yango na amour wana ti lelo. Tozokende nango. Amen. Eloko bana Nzambe babosalaka. Bakasa keke Nzambe aza te, Nzambe asalaka te, Nzambe azala bolingo te. Mais Nzambe wana tonda na bolingo. Ye alingi biso. Alléluia.
En tout cas, eza bolingo eza kutu na condition te. Amen. Osale mabe. Osale mabe te. Bolingo ne change pas. Nzambe wana alingi yoka. Bolingo ne ninganaka te. Eninganaka te lokola ya mokili. Alléluia. Bolingo no lequel ese vanda et vanda. Mais amour à moto mokili e boujaka eza na ba balance. Amen. Alléluia. Amour moko comment ya ba profit. Mais na oya nzambe ezaka na profit. Ya libela. Ya libela. Alléluia. Gloire à Jésus. Amen. Et bien aimé, surtout toujours maloba na nzambe pasteur. Amen. Na 1 Jean chapitre 4. Amen. 1 Jean chapitre 4 verset 8 à 10. Yes. Bible lobi na biso boye. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu. Car Dieu est amour. Alléluia. Amen. Car Dieu n'a pas l'amour, mais il est amour. Amour. Yemoko nzambe. Yende bolingo. Bolingo. Do bolingo elati nzoto. Alléluia. Yemoko Yesu Christo de bolingo. Amen. Tango yambi Yesu, yambi bolingo na kati na yo, pe bandi pe ko manifester na kati na yo. Na kati no bolingo wana. Alléluia. Na verset na Bible dit que car l'amour de Dieu a été manifesté envers nous, en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde, afin que nous vivions par lui. Et cet amour consiste non point à ce que nous avons aimé Dieu, non, mais en ce qu'il nous a aimés et a envoyé son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. Parce que abi bolingo wana eza teke po biso nde tolingi nzambe, eza teke po biso tolingaka ye mingi. Abi non, cet amour consiste point, non. Pourquoi? Parce que eza teke so consiste parce que biso tolingi Yesu mingi, non. Mais bolingo wana ya nzambe atindaki mwana na Yesu Masiya aya kokufela biso. Asopa makila na ye pour na biso. Yes. Alléluia. Amen. Abi son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. Tala bolingo ya nzambe lolenge ememi biso. Tala bolingo na nzambe misala nango pona tina va biso pasteur. Osomona. Donc nzambe à cause de son amour akokai kutu ko bomba mwana na Yesu te. Atiki ye abi kende kokufela bango o mutamukili akosala te. Alléluia. Alléluia. Alléluia pasteur. Amen. Oyo mutamukili akosala te. Atikaki ye à cause ya bolingo pona yo na nga. Alléluia. Eza te ke po biso tolingi ye ndar non. Parce que bolingo na nzambe ezo dépendre de tolingi ete. Il y a déjà ça là. Alléluia. Parce que na linga susu na Jean 3:16. Amen. Oui, mais elobaka tanga bike car Dieu a tant aimé. Alléluia. Maman tala kaka ndenga bi a tant aimé le monde. Amen, amen. Qu'il a donné son Fils unique. Asukiwana. Tant aimé. Ça veut dire que c'est alors qui a tant aimé hein. Mais babi tant aimé. Ça veut dire que alingaki. Amen, amen. Mokili. Alingaki ngai na yo. Atali habité. Mwana nanga moko. Oaza Fils unique. Maintenant tinda ye. Pona la kisa bolingo. Omike bolingo. Et ça n'a qu'à faire sacrifice. Amen, amen. Ça sacrifice c'est ça bolingoti. Ça sacrifice c'est ça bolingoti. Bon, on s'appelle si biso bible lobi ke alinga ki mwana na ye. Alingi biso tini mwana. Ça veut dire que ndinga tinda ki wana sacrifice moko pona biso. Amen. Alors l'envie amour ezola ki ça, il faut l'accompagner na sacrifice. Ce qui moto alingi ça la sacrifice te alingi oti. Ça qui moto la ça l'amour te. Amour et marche en sacrifice. Amen. Amen. Alléluia. Bien aimé, la puissance de l'amour de Dieu. Yes. Et
bolingo na nzambe pasteur bolingo ya nzambe eleki nyonso et ça le verset moko na Romains 5 verset 8 pasteur Bible dit que mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs lorsque nous étions encore des pécheurs Christ est mort pour nous. Yes. Donc, tant que tu as na mokili, na katia poto, na katia mbindo, tu as perdu. Yesu si a couvert la mission déjà. Et puis, bolingo na nzambe pasteur, ils ont dépendre te na misala na biso. Ils ont dépendre te na marche na biso. Ils ont dépendre te na poso na biso, na religion na biso, na wapi. Bolingo na Christ Jésus, ils ont na mutunyo sa so respirer na se na moi. Alléluia. Ozala musulman, ozala bouddhiste, ozala nani pona mutunyoso. Yesu akufa a manifesta bolingo na ye abi pona mokili mobimba. Kasi moi alobi que t'as aimé le monde mokili mobimba mutu nyonso alléluia eloko nyonso amen t'as aimé le monde alléluia alobaki te ke pona mutu abime monde oyo salati alléluia alléluia bien aimé tala bolingo ya Yesu oyo oyebi pasteur nazalaka lenso na fandi soki na bandi ko réaliser bolingo ya Yesu donc namonaka yango lokola omoni ndako toza na studio die mifafitande eza monene siko bolingo ya Yesu namonaka yango soki na koti na kati ya ndako boni bafenêtre baporte ekangama donc oza protégé dans son amour. Yes. Ozali en sécurité dans son amour. Ozali garder dans son amour. Ozali na assurance. Parce que bolingo na Christ et quoi rachinga di danger. Assurance totale. Yes. Assurance totale. Pona bolingo ne pona nga. Bolingo ne pona yo. Ezali assurance na biso. Nene. Ozomona. Donc na mutanso na bandi ko réaliser bolingo ya Yesu. Bolingo na zabe pona biso. Nazomona déjà que ma vie est bien gardée. Alléluia. Et nazomona déjà que Dieu ne peut pas me toucher. Alléluia. Tu ne peux pas m'atteindre. Non. Parce que je suis gardé na kati ya bolingo. Et ça le kola ndaku moko nga na na kati e bolingo na Yesu e singi yo entouré ezo protéger yo. Ezo rassurer yo, ezo garder yo. Bolingo na Nzambe. Bien mais bolingo na Nzambe ezali sécurité na biso. Tant tozalaki na mokili Yesu akufe la biso. Ezate ke biso to bande ko linga ye non. Ye da linga biso déjà. Est-ce que bolingo na ezaka lelo? Yesu. Bolingo na ezaka lelo pasteur. Omona moto alingi yo. Na ndenge oyo ke Nzambe atindaki Jésus. Po babi Jésus akola semso bolingo. Bolingo papa na ye tanga ya bikena la kisibino bolingo bolingana. Alléluia. Est-ce que bolingo no mona ngo wow bolingo ne kenda what bona ni bolingo ne sisuti amour babi na biso amour Nzambe babi na tikel bino amour ngamoko na la kisibino bolingo menga pe na kei mais amour wana fait ça la nini et continue. Mais le tozumo na bolingo et ça te même na bandeko na ba famille na ba église na bisika nyonso bolingo na Yesu eza lisusu te. Ndo pas na passe yangwana passer loko eza très important. Amen. Parce que Bible bolingo na Nzambe eza pona éternité à l'éternité. Ya libela. Quelle que soit la situation qu'on traverse dans la vie, quel que soit le temps difficile, à tous os sentis, aux rejetés, à tous os sentis qu'ils ont paraté, aux yomoko na mboka mupaya, aux sentis qu'ils ont mobala tikayo, et banana ba botola bango, aux sentis que riba les oyate, bana pe bazoyate, et loko moko zo musala ozwakate.
makambo nyonso est comme si ozokende nulle part ozosenti koza bloqué mais l'amour de Jésus est toujours là ezodépendre na basituation ozovivre te ezodépendre na temps ozopasse te ezodépendre te mposa na temps moko difficile ke bolingo na nzambe eza te ezodépendre te mpo ozwi nanu bana te bolingo na nzambe eza te ezodépendre na temps ozopasse te ezodépendre na situation ozotraverse te ezodépendre na pays ofandi te bolingo na nzambe eza éternel ebujaka te ekufaka te oyo esevanda mpona libela bolingo na nzambe avant kutu biso alleluya ye asalakisaki bolingo ntango tozalaki na masumu ye asalakisaki bolingo bongo na bacirconstance oyo ezotraverse bolingo wana ezala bolingo ekoki kobouge te yebaka ndeko moko tozoloba nao otala circonstance oyo ozotambola nango te okasa te ke o nzambe abandona yo o bolingo lamour wana eza te me nzambe alingaki okuta avant yo alingaka yo avant obotama afakuti obotama yebaki yo kobotama asalinga yo alinga yo avant kutu baboti na yo babotama pete ayeba yo alinga yo avant mokile mona mais il y a ça linga obike bo alinga yo afoma pe ba projet de bonheur pona yo omona na kutu na luti ozali na masse informe mais alinga yo aïe mais lelo na ba circonstance yo lobi ke nzambe azate yo longwe na nzambe yo kela mopanzi o azana mu te bandeko zonga na bolingo ya liboso okuto yebaka te oh yes sale pana ba projet de bonheur avant tout et puis à préparer toutes les choses pour na yo et pourtant obotami okoti bonganga osali ba ekobo nyonso oyibi biloko mais bolingo na ye ezali eza eningana te evaluate alléluia malgré banzela na biso mabe tokweyaka mais bolingo ezali toujours et puis bolingo yes bolingo nzambe e balansaka te lelo alingi yo plus lobi alingi yo moins ndenga linga yo oza te mpo ke église alingi yo mingi mpo opesi ndima alingi yo esila alléluia ebujaka te ekoki kobouge te alleluya nzambe aza te oyo abujaka nzambe aza oyo asala balobaki moto akoki koya kolonga abakisa aza te bolingo lokola evanda biso nde bana nzambe toloba toyeba nde parole ya nzambe ebele nde toyebi parole ya nzambe te na tanke ya moto ayebi parole ya nzambe ntango ayebi ke la puissance de l'amour de Dieu ezali moto wana akotika eglise te mpo avanda moto wana akoloba mabe mpo na nzambe te moto wana akoyina moninga te moto wana akosala mpe moninga mabe te moto wana akoza toujours na bolingo ya bandeko na ye me baoyo bayebi bolingo ya nzambe wana te bayebi na parole ya nzambe eloko ezokoma biso c'est la parole ebele bayebi parole te ebele bakokende église mais ebele bayebi parole ensemble te bible efungamaka so baye dimanche ta bazonga batike mais comment yo koyeba bolingo ya nzambe la puissance de l'amour de Dieu soki yo tangaka bible te ndenge lokoyeba ke nzambe wana alakisa bolingo kutu ntango yo botamaki te soki oyebi te ke eza la parole de Dieu amen c'est vrai yango esengi na bana nzambe fo kotangaka bible na ntango soki otangi okoba la puissance de l'amour de Dieu okotika mabe okotika kofinga okotika okoende à cause ya amour ya nzambe oui bolingo na nzambe donc olingi oloba ke bolingo na nzambe na kati na yo okosala nzambe wana mabe te donc okotambola kobanga comment moto asala bolingo na yo kokosala mabe c'est vrai moto alingaka moto asaka moto mabe te omoni babike etake nzambe alobi ke na aime dans le monde natindi kutu mwana wanga fils unique mpo na nini yango osala biso mabe te soki nga na lingo nakosala mabe te so natali ke la puissance de l'amour de Dieu so lobi ke amour wana eza na kati na nga nakoyi notre pasteur
na kusolo pasteur mabe donc bolingo wana ko manifester ça ya yote parce que mutu le cœur de l'homme est mauvais et motema ya mutu kolinga muninga te non te motema ya mutu le cœur de l'homme est tortueux et mauvais mabe parce que motema ya mutu eza na bolingo ata moke mais soki bolingo wana olingelinga eza ya yote yakolo eza ya ye yes wow yes amen yango ta bolingo wana eza comment yo samtu mabe comment yo koyina mutu comment yo kotambola na nzela mabe po bolingo ya balobi ezali evanda ebujaka te alléluia gloire à Jésus alléluia bien aimé eza na verset moko pasteur ngai totala yango eza na Ézéchiel amen Ézéchiel chapitre 16 ezolobela biso nasepelaki totanga yango pasteur na Ézéchiel chapitre 16 avant que napesa moke moi tu m'as laissé mon kaka alléluia parce que nous que tellement ils belé tellement poussé par l'esprit de Dieu yes naïba ko lobela ngo na bi ke mutu bozo landa biso ko vraiment encourager amen amen bagena ko na ngona mozindo te parce que ça moulai amen na ngona tu na Ézéchiel chapitre 16 alléluia verset à partir de verset 4 Ézéchiel 16 à partir de verset 4 tout tangi na kombo na Jésus Christ amen. À ta naissance, au jour où Tinaki, ton nombril n'a pas été coupé, tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié, tu n'as pas été frotté avec du sel, tu n'as pas été enveloppé dans les linges, nul n'a porté sur toi un regard de pitié pour te faire une seule de ces choses. Par compassion pour toi, mais tu as été jeté dans les champs. Les jours de ta naissance, parce qu'on avait horreur de toi. J'ai passé près de toi. J'ai passé. Alléluia. J'ai passé près de toi. Je t'ai aperçu baigné dans ton sang. Et je t'ai dit, vis dans ton sang. Je t'ai dit, vis dans ton sang. Je t'ai multiplié par 10 milliers, comme les herbes des champs. Et tu pris de l'accroissement, tu grandis, tu devins d'une beauté parfaite. Tes seins se formèrent, ta chevelure se développa, mais tu étais nu, entièrement nu. J'ai passé près de toi, je t'ai regardé, et voici ton temps était là. Le temps d'amour, j'ai entendu sur toi les pannes de ma robe. J'ai couvert ta nudité. Je te jurai fidélité. Je fis alliance avec toi. Dis le Seigneur, l'Éternel, et tu fis à moi. Je t'ai lavé dans l'eau. Je fis disparaître le sang qui était sur toi. Et je t'oignais avec de l'huile. Je t'ai donné des vêtements brodés et une chaussure de peau teinte en bleu. Je t'ai ceigné de fin lin et je t'ai couvert de soie. Amen. Pasteur. Amen. Obi, chaque fois natanga ka passage oyo. Et décrit ma comme bébé. Babi que moi si oyo. Fille oyo azalaki d'abord papa nazaki amoréen. Et maman na ezaki Étienne. Et babotami na ba parents oyo bazaki ba idolâtre. Babande ko adorer ba fautier. Bazaki ennemi ya Nzambe. Alléluia. Et balobi na biso que son cordon n'était pas coupé. Moi na botami son cordon ezaki coupé te. Azalaki lavé te. Abi personne enveloppé pas qui ne malège ya sika mutu moko te. Abi ni n'a pas le regard de compassion sur elle. J'étais dans les champs les jours de sa naissance et n'a pas de nom. Moi na azaku na Congo. Bible le bina biso binzaba bike ngana lekelaki wana na jiraki fidélité ya bolingo na ngai na ye amour ya Nzambe. Nzambe a manifesté que mutu babwaka mutu azalaki délivré te mutu azalaki ba para bazaki ba idolâtre bombo ezalaki te mais Nzambe alakisaki bolingo na mutu o na mwasi oyo azata na kombo te
aza kuba donc aza eloko te na mokili mais alakisi bolingo na ye amour et puis ajuge ete atuni te pourquoi condamner bakata te et pourquoi yo na makila bo problème nous a nini te ajuge ete a condamné ete a sale ki dame te alakisi kaka bina lingi yo amour na nzambe alakisi ka bolingo wana pe azwi ye alatisi ye babiloko asika alati babrasele asokoli ya lokoti na bilanga babwaka ye pete mutu moko mpe ababwaka ye paster amonaki aza rejeté abi na famille nekuta ata moto ayamba yesu aza kutu te moto atonga ata ndako aza te moto abonga aza te mwasi oyo azalaki eloko pamba azalaki kobeni na makilado mpona ozalaki beni dans les soucis beni dans les problèmes rejeté eloko malonga te mais miso na nzambe bolingo na nzambe alakisi manifeste emoni ye pasteur oh Jésus engolobake mais na ba situation nyonso atoza rejeté mais nzambe wana atunaka te ajujaka te mais mpona ye seulement c'est l'amour oyo alakisaka na bana na ye elingi koloba te moto moko atoza na nzela ya mabe ata kutu barejeta yo ata kutu ke soki eloko nini etungisaka bomoi na yo mais pokwa lelo toye na pasteur mpo totoyebiso ke amour ya nzambe eza na kati na nzambe asalinga yo pokasa te koza yo moko pokasa te ke bata mokili nde bakoyo kolinga yo oyo bata mokili eza na balance lelo bakolinga yo lobi bakobwaka yo mais ya nzambe eza ya libela mpo awa soki ezalaki mutu mutu alokotaki ye mbele kuta atangela biso soki ezalaki nga te ozalaki na makila awa ti babwaka yo te ndenge oza boye mobimbano eza nga ozomona atangela ya biso te bolingo na nzambe emoni parce que amona ye déjà mpe ake alokoti ye na bilangisi babwaka ye bafamille moko maudite mais bolingo na nzambe elokalize ye elokoti ye epesi ye vie epesi ye avenir epesi ye esengo echange histoire ya mutu babwaka asambelaki te me bolingo na nzambe emonaki ye abi oza yanga nalinga bolingo na nzambe nalinga yango alleluya po biso soti mpe na bafamille oyo bapara bayebaki na bango nzambe te paster mais okende bolingo ya nzambe se monanga ese yebaki elepi nakobimiso wana nakokomiso yanga nakolongolola bamakila wana nakolongola place babwakaki yo nakolongola na famille oyo bayebaki ngai te mais bolingo na ngai nakotiango na kati neke vanda mpe ekomonana yango emonana oh Jésus alleluya nzambe malamu vraiment yango parce nga naloba eloko moni nga naloba mpona ntina ya témoignage alleluya parce eloba toyoka alleluya nga naloba eloko mo bana nzambe nzambe alingaki vraiment na témoigne yango par rapport na bolingo na nzambe oyo amanifesta mpo na ngai avant ke nayeba ye pasteur ne naloba eloko moko kemoni ngai papa d'abord nzambe asala nga grâce na bala trop jeune na bali na âge ya 19 ans eza grâce alleluya papa naza na 18 ans et na 19 ans na bali donc na 19 ans déjà avant 20 ans na boti mwa liboso déjà eta na boti mwa liboso ya mibale papa voyager donc nazalaki papa voyager nazalaki na mokili nayebaki nzambe te nayebaki nzambe te malgré na bando otambola selon le monde te mais nazalaki mopakanu nayebaki nzambe te na bando okende église kaka loba ba Noël na Pâques na catholique catholique mais na bando koyeba nayebaki nzambe te malgré bato bando olobaki yo oza mosali na nzambe banda kala nazalaki jeune mais nayebaki nzambe wana te nayebaki mais je savais qu'il y a quelqu'un qui m'aime na bande vivre cet amour là na kati na ngai na bando senti bolingo wana parce que naza mutu moko nakola na affection mi bapara te nazwa affection papa te malgré bapara nanga bazalaki mpo papa nanga bali basi ebele
papa bali basi biso toza plus de 50 tobotami tellement ebele et ne plus de 50 nga naza 5e amen ozomona toza tellement ebele et namona affection ya baparati namona mama biso azalaki toujours ko bazwa na etalaka mama biso mwana mwasi liboso mais bolingo wana mpenza mama alakisi te babrosaka mino mama alakisi te bachangeaka bilamba to biloko tovivre yango te mais eloko ebandi na kati na nga na bando senti bolingo moko na bando yeba te bolingo yango eza ya nini nayebaki yango te nayebaki yango te po ezalaki différent na bolingo mobali na nga tana ba ezalaki complètement différent cet amour là mais ezalaki korassurer nga que même aux affections te mais il y a quelqu'un qui t'aime plus que papa na yo bolingo ezalaki complètement bolingo ezalaki nayebi te nde na koexplike oyo nazoyeba pena te ezalaki tellement mozindo na kati ya motema na ngai ntango papa avoyage wana bana bazalaki na mike mwana liboso azalaki na 4 ans ya mibale ya 5 ans ya mibale azalaki na 3 ans et papa avoyage bino zwa biloko ya ndako nde ezala so papa avoyage biloko ya ventilateur intel azwa biloko azwa yo sikoyo zwa kende ofanda pa petite sœur et ntango bandi kopesa biloko na bana tellement nazalaki na kotiango molai te tellement na bando yoka nazalaki na koyoka motu mpasi mingi na bo jeunesse motu mpasi mingi pasteur et na tellement na bando otanga mingi sikoyo na bando oyoka motu mpasi mingi sikoyo ntango papa voyage to bandi kopesa biloko sikoyo natalenga mino congélateur nange fo nateka yango oleke nakaba o nateka yango sikoyo bayeli ngai noko na biso ayeli ngai bokilo na ye donc yaya ya mwasi na ye ateka asoma congélateur tanga ye nayebisi onini abi te nayoka motu mpasi mingi abi kasi ngai nasalisaka ti abi ngai nasalisaka abi komosalisaka abi kasi lobi nakoyepa na yo nafandi mosika mingi te epesi ngai na bumbu abi naza mosika te bongo ya nabi ke non nalekisi 2 jours nabengi abi nifo nake lokola asalisaka ngai nabebi asalisa peut-être aza infirmier lokola aza peut-être infirmier toko mbali nanga aza monganga bio nayebi mbali nanga aza monganga bi nasali ngai namona te mbali liboso namona pasteur nabengi petit sa mbali nanga bino tokende papa oyo abe asalisa sikoyo te nakende motema nanga noyoki bien te abi pasteur semenge nanga bino bese tokei to tokei tokoti na kati ya ndako tofandi sikoyo namoni na ndela tozokende pasteur toleki ebembe fille moko Zizel akufaki na balabala oyo elandi biso balabala elandi sembo toleki abi bembe ezali awa toleki ndeka ezala na kini toleki toke na biso tokomi kuna papa nazwi bambuma mibale te na mai aningisi bambuma moko akomprime aningisi na mai apesinga abino kofanda na kiti ya molai te fanda na kiti ya mokuse apesinga ebonga na fai na ebonga mba moko na ebonga ngo ezalaki na etoko ale na lali na fandi na ebonga kisi na melaki epesinga pongi na lali ta na lali wana na lali pour 3 jours donc nakufaki 3 jours pasteur na lala wana premier jour pesa talinga nazaka place wana deuxième jour nazaka place troisième jour famille na biso eye dabi non semaine nanga bi non na no benga famille to ponde ko na bango awa soki akufi awa do ba na yebe loko te 3 jours le troisième jour na lamuki nzokande papa wana boma batu nzokande papa na boma kabatu et bembe to lekaki kisi wana melaki amte bomaki mwasi wana Zizel kisi wana yamte bomaki akufaki mikolele kaka kuna bakeno découvrir bembe moko na balabala na bumbu nzokande mama utaka Belgique ayaka po ba traiter ye et papa na bomaka ye abwake na tine na balabala afinike toko afinike batol donc ngape na yebite nzoka kisi wana aboma batu ebele soko melango ko bikate après 3 jours c'est fini ne famille ba ye balamusinga nazomona te donc pona ngai silaki ba menga na hôpital ne na hôpital na ke wana ba menga na polyclinique mona bumba bite awa kokufa donc nazomona te nazoloba te loko mona nazoka ba fois moko musika pasteur taba menga na hôpital na mama ye mo batenga sonde et taba tenga sonde après na fani pona 2 semaines na sonde et ba bimisa ngai urine moko ya mwindu ya 5 litres mwindu lokola makala quand ça journée moko ke de toilette to sala pipité minga 3 jours et le côté ba salanga sonde ba tianga sonde ba belongola urine 5 litres ya urine ya mwindu ba bimisa ngai
babi oyo mutu oyo aza mutu akokufa na lala na hôpital mwana nanga ba ekota mwana nanga akiminga et na bimi après 2 semaines nde na bimi na lupangu na kena lupangu ba voisin sur lupangu ba kimi da konda squelette batu bazu kimanga na nzela babi oyo aza mutu akokufa oaza mutu akokufa na bima et même jour na bimi na hôpital ba yeko inviter ngai na kena église esika na yambaki Yesu. Alléluia. Ozomona esika na yambaki Yesu ba memenga église ya église we tozosama na Fobu na Fobu esika pasteur Jean Bosco Jean Bosco Kindomba baza ko travailler na Mwanza wa Mwanza bato bayebi Mwanza wa Mwanza kufa akufa pasteur Jean Bosco Kindomba yemta na ke nde na yambi Yesu nde esika parcours moni bolingo na nzambe na loba na sens que eye elokoti ngai na kufa elongolinga na kufa nazali ko béni na makila ko kufa mais Yesu Christ akorde son amour aye ko zwa ngai bato bazokima ngabi o aza mutu akokufa yango na tango mutu azo servir nzambe oyebi te sika uta esika nzambe alokota ye ngai nde pona yeba Yesu na kuuti na bakufi batu bakufa me nzambe agardanga na kufa te bolingo na ye c'est ce qu'on appelle l'amour de Dieu l'amour tozoloba yango wana yango moninga passer nga na témoigner pona ndeko moko tozoloba ke bolingo na nzambe pona biso bien aimé etalaka te mabe osalaki etalaka te mabunga na to azo mesurer masumu yo sala bolingo na Yesu Kristo ekoya kozwa yo suko sa ekozwa meme na enfer même quand on traverser les vallées de l'ombre de la mort bolingo Kristo ekozwa yo ebimiso na bakufa na famille ezala kati ya malédiction famille ezali na bakufi bien aimé mais bolingo na Kristo ekoya kozwa yo ekolokalize ekoluka yo ebimiso na balia ya libota ekati basinga maboko na yo ekati bachene epesi lobi bolingo na Jésus bien aimé na mona nzambe kolongola nga soki bolingo ya Kristo te me na kufa tala sœur wana zizela kufa yika ba comprimer mibale wana papa wana za un grand sorcier ayebeli ye na sens kaza munga nzo kaza ndo kaza nganga abomaka basi ataka basi alléluia ozoka mais nzambe na lola alingaki nga na kufa te ayeba kozaki na loko po ayebaki yango ayebanga nzambe azama la botama yango moni passé nga na témoigner pour na mutu moko quel que soit l'état difficile qu'on traverser ata la rejeter yo bien aimé ata batozala mutu kobenga yo te ozala mutu kosolana yo te bato tambola c'est comme si mutu amonaka yo te libala ezoya te bana bazoya te musala ezoya te mais bolingo na Yesu nyonso wana oyebi ke balobi ke Yesu ayaki mpona mutu nyonso ayaki mpona badroge ayaki mpona bandumba ayaki mpona mutu nyonso oyo komona aza mabe mutu mosu amonaka binga naza mabe naza propre te naza digne te mpona kokendele yo na église ya nzambe bien aimé nazo na bolingo na nzambe yaka nzambe wana asa yebi nzambe wana yebi alingi ke yo osala témoignage ndenge paster awuti koloba oyebite babaka mosali ya nzambe ezalaka fo témoignage ezala po nzambe otemaka tsa bolingo na kati na biso ayebi ke futa otémoigne munene na ye bien aimé moto nyonso ebi kozala témoignage benga pasteur Esther témoigne bolingo ya nzambe po ya témoigne oyo nzambe asala na kati na ye nzambe wana boyaka nde mutu te ate na kati ya problème bien aimé nazoseka bolingo ya nzambe ezali soki lelo ke yo oza na ntina ntango oyo po eza c'est l'amour de Dieu mutu eza na yo po amour soki ezalaki te yo nga kotala nga te na liboso mais c'est l'amour oyo ezofandisa biso c'est l'amour ezotinda biso to prêcher la bonne nouvelle c'est l'amour de Dieu amour moko te eza ekokani ya nzambe ezala ya baparent ezala mame ya mobali ekokani na nzambe te oyo nzambe eza amour ata lelo okufi amour wana eza na yo mais na libala okabwani
amour esili okokufa amour esili okozapena bacamarade bokokabona amour esili mais oyo nzambe esilaka te eza libela mpe ya libela bien aimé zongela amour ya nzambe zongela amour ya liboso ebele bazalaki na amour wana ebele batika amour ya nzambe babie evandi babandone mais nzambe ata yo abandone abandonaka mutu te abandonaka te aboyaka te amour le eza toujours yo mutu otiki okasika amour wana eza te amour wana eza toujours zonga na kati ya nzambe mpo nzambe wana aza toujours na amour epa no maboko ene eza toujours polele akangaka maboko te po arejetaka te ata mokili rejete yo bien aimé mais ye azali toujours maboko ole aza kozela yo. Alléluia, gloire à Jésus. Bien aimé, Jérémie chapitre 31, verset 3. Amen. De loin l'Éternel se montre à toi. Yes. Je t'aime d'un amour éternel. Alléluia. C'est pourquoi je te conserve ma bonté. Yes. Je t'aime d'un amour éternel. Yes, yes. Non. abina lingi yo mingi mekobosa makamosala nga na bosa na yango te mais bolingo ya nzambe abi je t'aime na mo éternel libela na libela evariaka te changeaka te basi biso to variaka mais ya ye éternel et fanda pour na libela abi c'est pourquoi je te conserve ma bonté à cause de son amour à cause de son amour alléluia à cause de son amour bien aimé l'amour de Dieu l'amour de Dieu bien aimé ezana yo longo komonaka te kotalaka te ba circonstances ozo traverser l'amour de Dieu ekopesa yo ba solution bolingo na nzambe ekopesa libala ekopesa yo vie éternelle. L'amour de Dieu nous a sauvés. Oh Jésus. L'amour de Dieu nous a rachetés. Racheté biso. L'amour de Dieu nous a donné la vie éternelle. Amen. À cause de son amour. L'obisson to comme à Christ. C'est à cause de son amour. Ce que vous allez enlever, c'est à cause de son amour. Alléluia. Oui, passez dans le bâtiment. Eza na batu soma baba bino pamba tika so samba na bino bobaka ka Jésus ngako ya ayaka te mais baby take à cause ya amour wana ya lobi ke na kolinga na ya poke bino botikala te abi à cause nga la kufa na amour ya papa nanga ya na zozwa ta poke bino bobongwa pona ngita una ko ya na so bino nyoso na ke na bino. Ozomona maman apôtre Paul abaki na biso na buka Corinthiens abi malgré la différence na biso poto vanda bien esenge na biso nini amour amour eleki nyonso amour eleki nyonso soki moto otonda na bolingo bien aimé yebaka nzambe lolo eza nzela nao to bosalaka amour wana te amour wana to tikali na yango nzambe asa pesa biso eza na kati na biso esenge na biso to continuer na amour wana moto aza na amour asalaka moninga mabe te moto aza na amour azalaka jealous na moninga te moto aza na amour azalaka gonfle te moto aza na amour aza motu oyo asevantaka te parce que nzambe wana ntango apesa biso amour nzambe wana azalaki kaka motu pamba mais abibino mpe boza bato wana nazwi na pesi bino na koti na kati na bino mais ya biso amour echangea eloko tolanda oyo oyo asalaki sacrifice oyo nabi ke amour ekenda na sacrifice nzambe ntango alakisa amour asalaki sacrifice moto aza na bolinga nzambe elekaka nzela mona sacrifice bien aimé nde na ota koloba bolinga nzambe ezalaka ya monoko te avec sacrifice. Amen. Alléluia, gloire à Dieu. Bien aimé, pasteur Tozuil, Éphésiens chapitre 3, verset 18, 18 à 20. Yes. Éphésiens chapitre 3, 18 à 20. Bible le dit. Vous puissiez comprendre avec tous les saints quelle est la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur. Amen.
et connaître l'amour de Christ, yes. qui surpasse toute connaissance, Amen. en sorte que vous soyez remplis Remplis. jusqu'à toute la Yes. plénitude Yes. de Dieu. Et Jésus. Yes. Oh, à celui qui peut faire par la ouais. puissance qui agit en nous, À nous. infiniment au-delà de tout ce que nous demandons Amen. ou pensons. Yes. À lui soit la gloire, La gloire. dans l'Église et à Jésus-Christ, Jésus-Christ. dans toutes les générations au siècle des Siècle. siècles. Amen. Amen. Ozo, tala abazo tala, bazo talisa biso ba dimension ya bolingo ya Nzambe Yes. pona biso. Yes. Dimension ya bolingo na Nzambe pona biso. Bien aimé. Yes. Yes. Bolingo na Nzambe eza na largeur, eza large. Donc eza large, donc ezolakisa ke afungoli maboko. Ozomona. Eza tellement large. On peut calculer, on peut mesurer en Oko mesurer te. On peut mesurer Ezo en bolingo ya Nzambe afungoli maboko azoyamba mutu nyonso. Abi venez à moi. Bino nyonso boya epai na ngai. Bolingo na Christ eza large. Aba tout ça c'est la largeur. Ya bolingo na Nzambe. Pona tina bis, pona tina bomo ina biso. Dès tout temps qu'il a Jean 3:16. Yes. Babi il a tant aimé le monde. Il a envoyé son fils unique. Afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Dans la bolingo Yesu. Pona biso aimé. Alléluia. Nalinga version na mingi. T'as aimé le monde. Babi la largeur, babi la longueur, bien aimé. La longueur est là qui ça patience ya Nzambe. Yes. Hey. Alléluia. La patience de Dieu. Amen. Donc Nzambe na ça tellement passion. Azozela ana suka abongola motema. Oh. Azozela. Azela. Eza ba kusuna nini to bazana na kati ekobo bazana kati ya kindoki. Mais na kati ya badrogue na kati ya mabe azozela et puis abandona bango te abitemaka bolingo na ngai ezala bino nazozela. Amen. Jésus bien aimé. Bolingo na Nzambe pona biso. Yes. Yango na bolingo na Nzambe ezosala to linga Nzambe wana. Yes. À cause de son amour parce que motema moto ko linga Nzambe te. E ko linga muninga te ko linga pe Nzambe te. Non. Mais à cause de son amour, et ça que biso to linga ye, pe to linga pe muninga na biso. Yango pe sur les deux commandements. Babi linga ni ko Nzambe. Est-ce ça commandement? Mais linga après linga muninga nao. Mais lelo bokili balingaka baninga Nzambe desima. Mais babosa ni renversé. Babosa ni commandement. Oui, mais ça dit non que tu appelles ça ordre té. Mais dit que commandement. Asa ko commander biso l'amour wana. Linga na lunga ona sala yo, nga ona pitana no boligo na kati na yo, simande olingi moninga. Alléluia. Gloire à Jésus, bien-aimé. Amen. En tout cas, verset autre, ça la tête photo développée. Parce que ça la révélation est belle, les quatre dimensions de l'amour de Dieu. Yes. Les quatre dimensions de l'amour de Dieu. Oh yes, yes. Et ça va la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur. Yes, yes. Bien-aimé, Dieu nous aime. Amen. Bolingo Nzambe eza inconditionnel. Eza na ba condition te. Non. Eza te ke pona boya Nzambe alinginga. Pona sambela kaminga Nzambe alinginga. Pona linga ko servir Nzambe Nzambe alinginga. Pona pesa ka dime Nzambe alinginga. Non. Bien aimé. Bolingo na Nzambe eza inconditionnel. Dieu nous aime. Alinga biso lolenge tozali. Mais to tikala lolenge wana te. Bolingo na Christ eko changer biso. Changer biso. Bolingo na Christ est transformé biso, bien aimé. Na ningi na invité pe bana Nzambe dimanche. Amen. Na bi ke fête na biso eza wana ezomona na vraiment. Tozana musala na Nzambe pasteur. Yes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous avons l'apôtre Dani dimanche le 29. Yes. Yes, c'est ça moto okita. Ba ange Nzambe déjà. Alléluia. Ah, bien aimé kozanga te. Alléluia, alléluia. Mokolo na dimanche vraiment ekosala mokolo OK. Solution bo mona ekomonana. Alléluia. Bolingo na soki yo bwaka ki même mokolo na dimanche. Amour wana ekozonga. Eko changer yo. Okotika ndengo la te mais eko changer yo. Alléluia.
yango nde koinvite bino bana nzambe lifete na biso eza na bozanga te bien aimé batelefone eza wana bobenga so bobenga to bobenga apôtre Dani Mongongo vraiment kozala wana mta oteya biso dimanche vraiment église à la semence vraiment kozala eza kopambola obike tosali toyambaki pasteur Hélène Kumu yes fin du mois kuna o lekaki to yambi pasteur bébé tozaki mabeni pasteur amen tozaki vraiment béni amen oteya biso sur l'assurance amen donc matin wana ti lelo toza nango amen toza nango vraiment ezaki vraiment une bénédiction amen et passer Hélène yaki donc ezaki waouh abinako eyambaka bato ezandaka mapamboli et tosukana te toza suna apôtre alléluia apôtre siko aye apôtre aye mama vraiment nayebi ke bana nzambe naye koyebisa bino ke tuka boya toya nayebi ke nzambe akozanga kopambola biso te benga mpe ndeko moko yaka na ye kotala te mpona toza biso 13h30 tokobanda vraiment ezala libaku te ezala mpe baexcuse te mpona meyaka bien aimé toyebi ke nzambe na biso osala bino bolambo nzambe akoya kopambola bino nzambe akovisite yo nzambe akotouche yo vraiment nayebi ke aza mpe moko oyo nzambe aitizaka puissama na koteya maloba na nzambe nayebi ke église à la semence vraiment eza béni e bandeko nyonso baza wana baza vraiment béni nayebi ke Dieu va nous faire du bien yango naye kolancer vraiment invitation bien aimé benga na numéro na ngai soki oza nango te nayebi ke apôtre Dani akotiela biso yango ata après po ete bato nyonso bayeba kozwa yango vraiment bayeba kobenga ezala vraiment très po ezala te ke non na ngai naya mais nazalaki na moya kobenga ezalaki te apôtre Dani numéro na eyebana nango partout na monde donc excuse ekozala vraiment te soki mpe ozwi apôtre Dani te obengi mutu nyonso ka DM5 oyo tozalekaka awa baza numéro oyo vraiment ya apôtre Dani yanga vraiment ozala lipamboli nzambe apambola oyo nyonso alandaki biso pasteur vraiment merci beaucoup merci pasteur merci pour l'invitation azosebele vraiment tozolanda nsima biso toza na mosala na nzambe mama Dieu azoya kolesa biso supanzambe nabiki asalelaka mpe pusama vraiment nzambe asalela ya mingi topamboli mpe se mwana biso vraiment mosala na nzambe sido nzambe apambole mingi nayebiki aleka na DM5 mpe bana nzambe azala tellement béni napamboli nzambe mpona apôtre Dani napamboli nzambe mpona DM5 mpe na bandeko nyonso balandi biso lelo nzambe apambola bino nzambe asala biso bolamu tika ete nzambe azwa lokumu ya bandaki na biso mpe tosuki na elongo nzambe akumisama na kombo na Yesu shalom bye les jours de la grâce du Seigneur. Les jours de la grâce du Seigneur. Avec pasteur Esther Kiasi de l'église La Semence. Les jours de la grâce du Seigneur. Les jours de la grâce du Seigneur. Avec pasteur Esther Kiasi de l'église La Semence. yoka ndeko yoka awozwi mokano ya kobala libala eloka kosakana te inga mwasi na yo banga mobali na yo ozala na vie de prière wana libala ekoumela Papaye
biso te o